Janine ma awoyoka ni so ilo mawakamba kamba wa ilo awoyoka ni so Tambo wa Alexa awoyoka ni so oh Kabila Kabange Kabila Mande ayoki ni so kama boyoka na kome boyoka wote Kabila va parler tovanda wapanda 18 ans alobate akoloba Mokolowana meme akoloba akoyoka nini Mokolowana meme akosala nini akoloba meme tozoka te mutu azomona kate mutu meme alobaka te za omoni bato oyo bayebaki te tozoloba bolingi mikro oyobaka te oyobaka te ebela bato ezana besoin ya masolo il est pese viva il est pese viva kati na bino bayini bazali eza bongo te bafilosi baya baza bakombata bayaka na balekizele bazali eza bongo te mais yango tozosala papa tolobaki s'il vous plaît lobi ya kozwa bongwaka ye ok mpona nini eloko tozoloba bozongo nango lokola blague eza blague te tokozala sévère na esika oyo soki tosali présence oye te 3 jours o une semaine olo olongwe na liste na biso comprendre ke te oza motu yamba tolandeli mpe na mosali bongo na yo tokati eza bongo te eza dictature te ndenge anisa evivaka mpona nini awo nani bosi misala misala gouvernement bima tika madesu ebela uti bebimisaka kaya bebimisaka papa ezali tosala compétition te amelaka tembo tikaka tilbo epozo ndima oza pasa oza na église wana ndimisa basali ine pese viva lelo ndenge tozoloba boye kori ya archevêque ya Lubumbashi ewuti kokita sikoyo archevêque ya Lubumbashi oyo alobaki ke ambongo batika kodéranger chef de Fatibata ababomi ye batie ye mwamba ya nguba mwamba ya nguba lipa mataka ofele na mama ofele ezali ambongo nanani ya beshali kaka moto adeklare ke te makambo bozali kosala eza mabe comment église ozali au milieu du village pourquoi bino bozali kotungisa chef de l'état totikala komona et d'ailleurs pour votre information catholique église basala yango na politique ya ba impérialiste boyebi yango te bazali servi de renseignement ya ba multinationaux bakoki kosala na intérêt na bino te soki bazali kosala na intérêt na bino mais le bandimi gratuité enseignement et j'ai eu des informations il y a des écoles na catholique oyo bazosenga mbongo nazoloba boye idepesi viva nasengi oyo tu ayebi ke nekoli na ye bazobengana bana ya leta
pesa biso adresse ya kozwa biso tokozwa biso tokosala délégation na liste wana bazosene oyebi ke bato oyo iteme eza mabe gouvernement signé contrat na banque mondiale banque alobi topesi Faci mbongo bana batanga ofe mais pourquoi ozoboyi vraiment mpona nini il faut bapapa banyokwama po bayina Faci mbaloyi yango moni tozwi simokimba kimbangu weto simokimbangu sasa bandeko na biso nikolo biso na bango nzoto na bandeko na biso et d'ailleurs basigné document na Faci balobi lokolo yo tongeli nani kimbangu ndako otongeli ndako oyo bazobenga misie otongeli mpe opesi na bavoitire banini nyonso Faci apesi ordre a partir ya maintenant nzela nyonso ezalaki mabulu ezonga alimedia ezala ye makadami kama kure eleka te ekotatili bana eya tina nzela oyo ya nani nzela ya nani ya bazango voilà na Congo central papa kotongaka Faci te na Congo central okolapa lokaso kende olapa soki bamoni yo ote o Félix mpe alongwa papa nanu olema ya moto te bakosopele ma ya mo okosanga esika ya kokota il est pas vivant. Faci azali na stratégie ya par sentiment te. Gouvernement soki ezali koumela il faut kopona batu oyo ba homme intègre. Eza bongo te mais sauf imprévu. Yoka so eza monde mobimba bino nde boyeba te yoka son eza partout ndenge tozolo idebesi viva idebesi viva ndenge tozolo baboye kabila alandaka ngai fana alors isere wana zosenga pete azalaka kasi azosenga emo azobeta mitendo ayekosimba mabende olive azobenga alebetikela ba problème mobali omoni eloko esalaki bato wana bayebaki te un jour bakotika pouvoir yango oyokaki kotoyi Jeannette azozwa mapango ya bato na nko zowe azobotela bato mapango yango tozoyebisa bamagistrat bapratike oyo esalama kala na lepoke ya Kabila na Faci ekosalama nauti Joli Park eza na église moko adventiste na ekole wana église plutôt biro moko eza wana bato moko basanganaka wana on a eu des informations bato wana bayebi balobaka lingala te ce sont des étrangers yango tozoloba pembeni ya chef de l'état côté kuna ezali pembeni ya chef de l'état balandela banani bakotaka réunion na adventiste et bazwi courage ya kokende kobuka quartier wana na ngambo ya Joli Park bazokosela yango na kombo ya mama Marthe jamais biso na pouvoir na biso tokokende konyokola peuple congolais eza bongo te tozoyebisa Sylvano Kasongo tozoyebisa Chatini Ngobila tozoyebisa bato nyonso bamagistrat oyo bazopesa ordre mal donné baexecutaka yango te eza bongo te comportement wana papa nyonso wana bazosala nini bayinisa Faci na bakartier batala Faci kutu Kabila azalaka awa ezalaka bapratike yango moko ezali plan na bango yango na seni chef de l'état akota na magistrature na baavocat barecycle bango bazonga na morale ya changement soki bakuti avocat osenga boye tokoliango avocat nani
bato bakei basangani bazosala complot ote gouvernement ezobima biso etali biso te babengi bino te ezali gouvernement ya peuple koza bacongolais te pour votre info il est pas vivant Fatime makambo Fatia azosala nabetaki déjà makambo ezali Fatia azali kosala bacongolais bandimaki te ke lelo changement ekozala na mboka na biso liboso ezali baso de mouton oso de mouton ezosala mabe oyo embouteillage bongo embouteillage oyo ezali awa eza ya nini papa oso de mouton et d'ailleurs pour votre information il est pas vivant na mikolo soki balingi batonga même so de mouton sikoyo bakongoni sikoyo beta président tonga na yo atonga eza bora bia tika bato tika mais liboso ezalaki bafingi lelo ntango bakomi koleka nazoyebisa bato moto bapesi ordre na la police soki bakuti yo na moto omati likolo ya so de moto soki bakangi yo koye awa te oyo baso bakangi moto na ngai wana nakosala intervention te moto leka na se oza na voiture mata likolo so de moto eza risque yo ozomona esengo idepesi vivant moto elingi bana na ye ilfo asala bango nini ateya bango moto bomataka na so de moto te lobi nakendaki cango nautaki koteya zele nakende kotala koma makambo bazali kosambisa kuna nakozonga na ngai nakutaki la polisi batelemi kaka na so de mouton ya nani oyo ya de bonhomme na ba 3 pine wana oyo ya nayaki kotika moto simba ye bakangi moto bazotya na dibu basilisi nyonso wana shide na bango puiske leta apekisi bomata kuna te soki omati kuna bombaka 100 000 mais mo nyonso stravaki ezali 100 000 wana tozolinga bino ezali kofinga bino te ezali bapratike ya kala wana biso tobandela yango te eza bongo te kombata namoni bamosusu bazoloba soki gouvernement ezoomela o kamere enani Moïse azobloke Moïse akobloke gouvernement nakade nani vraiment yebisa ngai abloke gouvernement nakade na nini nazopesa communiqué bato balinga kosomba babiloko ya babotike idepesi viva idepesi viva bacombattant oyo balinga kosomba babiloko na gros ya babotike ezala baji banini toza na botike na biso moko ezali maison le grenier ezali na poids lourd na numéro 35 okomi oleki kaka libongo wana mpe bazobenga soki apolo oleki liboso okomi wana bakomi en face ya bar ya nani arendolo okomi wana bakomi yango maison le grenier ezali maison ya kombata ya ide très bien olobi birode wana soki omoni bango ya kozwa ngai yoka mikolo oyo biso moko tokosala boyebi deja idepesi viva soki omoni tracasserie okende mosika te tokopesa numero estce bozoyoka te kombata bino nde servi de renseignement na mosika bakopesa bino numero
oyo bino bokobanda kobenga obengi yo okobengele pembeni te soki obengi osi oza na telefone android zoye photo eza bongo te tosambwise na media idepesi viva bakobotoli okokoma pembeni oyeki kofilme te moto akozala mosika boye obendi image bolanda ezali na bisi soki eza ya idepesi viva bolanda botika kuna bokeba na butu tosinza tokende bato ya moko bazana yoka idepesi viva lelo le président de la République Fatou Beto babengi ye lisusu le 18 mai sommet moko ekozala na France et par Emmanuel Macron bino koto bozo contester Fati kuna Fati azomata se komata yango tozoyebisa baministre na biso oyo bakozala nome te idepesi viva moto abotami ministre aza te ezali grâce epeselamaki yo ke banome yo okoma ministre soki banome yo mbala oyo te komiboma na yo te ifo simbote eza makambo eya eza bongo te kobanda kobiso ba probleme te otikumbata boye bositeli te soki banome yo te et d'ailleurs moto nyonso oyo chef de l'état konome biso nyonso tokondima alleluya eza bongo te nayoki baministère tokoki kotanga bato bakoserevote mais ekozalaka 47 soki eza ebele sak bakolongo na mibale ekomi puiske baministère nyonso oyo ezalaki ya arage nyonso baboni yango ekomi moko basigne même ministère oyo ezalaki kotravaille même ya Azarias Ro elongoka te esalene wana ekomi ya vie Gilbert kanko amoni wetwa mutu nyonso oyo akozala nome na liste ya oyo gouvernement ezobima biso tokondima ye eza bongo te baba biso tozawa te oyo toza toyawa estce biso nyonso banome biso biso awa te et d'ailleurs eza na bato mosusu bazali motema mabe bazokaba meme bakakabela bakombata meme 100 francs te mais moi aussi nazali nome te kombata kuta ozolia meme 100 francs na ngai eza bongo te mais bamosusu mitema ya nyoka yango nalobi eza na ministre moko nazokana so banome ye tosala marche oyo nazoloba naoloba te naoya koloba lobi idepesi viva toyoki déclaration ya bandeko bazotuna nini ezoleka na minute oyo na mboka na biso koma ba richesse oyo ebungaka ekomi komonana na moma ya Fati wana eza makambo ya Nzambe na bana na batuni directeur ya miba alobi depuis tozalaka awa cela veut dire babelge kabanda kozwa biso ba or na mbujimai kabanda kozwa biso bakortan na mbujimai kabanda kozwa biso ba cuivre na mbujimai soka nde na sangonte jama mais yoka balobi jama oyo bazo produire par jour pas moins de 10 000 carats par jour na mbujimai bongo mikolo nyonso tosali oyo jama ekomi combien babisanga na andezana yango fachaleli te bomelanga babiloko wana bongo ezali na komona yango bomba biloko wana bientôt bakoyoka nini
nakendaki na nzela ya aéroport namoni déjà direction ya terre jaune mama na terrasse bisalume babani mosala nzela wana ezokende ti na kote ya mangengenge na kote bakundana ni kote bakundana ni kotakisenga nayebi te nayebi ezokende apres yango eye kozonga ti campus nzela mosusu eleki ekeiki na Congo central na Kisanga yango Congolais nyonso nzela oyo ya Kikwit nzela ya Kulumba nzela ya oyo nani Elengesa dès lors kaka bazobisi puisque misala ebandi ntango gouvernement ezobimawa puisque eza déjà na consigne ekozala mikolebela koumela te simba motema to bato bozulubu pourquoi facha azomisi non tika facha aza na compétition te facha alobi bovanda nye bokoyoka nini tuna kabila ayoka nini kabila kabanga ayoka nini yango toyoki lobi o kabila va parler papa tovanda na yo awa pendant 18 ans okoloba mpe eloko lelo na assemblée nationale ezalaki na commission batie commission moko mpona guerre ya est likambo ya Beni Ituri nyonso baponi badepute lelo bino badepute oyo bino nde bokokende kosala audit mais avant tokoma kuna Mike Hammer idebesi viva États-Unis atindi Mike Hammer na este na émission boye avant ke baboma teya bango abengi tout bamilitaire nyonso alobi kati na bino awa on a des informations kati na bino awa bamiri baza toa déjà na bakombo toboyi kotanga bino puisque il fallait se retirer soki se retirer te États-Unis d'Amérique apesi biso ordre ya konyatambola na nini très bien azotambola bavile nyonso place nyonso azokoma et d'abord pour votre information depuis faci apesi ordre baidentifiaka basoda na minute oyo na este mbume ezotoka ande mpona nini eloko wana esalamaki Kagame asalaki eloko wana na Kabila soki bazali koprogresse okoyoka nono omwache ere azoleba omwachi wana ere kaka kozozonga nsima wana babare bino nde eloko ozonga nsima zonga erekile papa biso oyo tozoganye guerre yango eloko babumaka Mamadou nazolela Mamadou Ndala mobali ya Mamadou ezali na mutu moko azali na kati ya Mamadou Ndala mpe ezali oyo banome pembeni ya azali na chiwe wate nani Chiko Chitambwe weto suka ranger na masasi kosakana te ayebi kobeta lisasi ande aza mpe technicien akotaka na village moko na Bumba soki Bumba banyata mbuma 48 heures c'est trop na babitabe bataba nyonso baboma yango ande nazoyebisa kombata esika nyonso ozali yebisa bato boye manda ya faci nano ebandaki te transition est-ce que tozalaka na kombata manda ya faci ezali oyo Tshisekedi Mulumba alobaki transition sanani
ndenge toza boye lokola tozi union sacré nde manda ya faci ebandaka te esali nini deza wana ekei wapi ekei wapi naza na information eza na mwasi moko na pays ezali non eza na Europe Yougoslavie abimi présidente bavote ye jeudi le 4 oyo abimi chef de l'état après Poutine alobi boye wana Poutine boyebi Poutine boyebi Poutine alobi boye et d'ailleurs na mandat na ye azali na pouvoir tina 2036 tina 2000 combien 36 kaka biso otike élection zela yo zelo sengaka élection zela okolapa okotaka Poutine alobi boye oyo nakoyoka na Russie awo wo bakuto na kwe o homosexuel mbuma na nini alobi ngai nabotama lelo soki nakomi président mama na mama babota ngai mais koma bino bozoya o te bijou o chéri yo na mandefu ye mpe na mandefu chéri yango ya ndeni vraiment alobi mbala oyo nakobeta mbuma ande wana bamasa président ayebisi président te kobanga mingi te soki omoni epeli senga kaka intervention nakokitisa bamanduki awa ande biso tokendaki bokangalosa boyoka bandeko idepesi viva ngai awa tokendaki délégation na bokangalosi bomonaki ngai te nasali tosali tourno tomoni 1500 hectares ya masango sans compter 800 hectares ya maniok bomonaki meme na rtlc no mais yoka nani badepute moko baye kobimani kuti masango ezopola balingi kotala te mais quand même bocomprendre ke te faci asali musala faci aza lobaloba te kebaka na moto oyo azolobalobaka mingi te ere faci akolinga koloba ekozala bwambaka to président alobi à partir d'aujourd'hui likambo ya Congo central Simon Kimbangu mokolo ya le 6 ekoma férié epayé ayebisi mboso na bayati lukwebu ere azoloba bongo bayati alobi te président kaka ndenge olobi boye alleluya alobi bongo namona mwana aboya yango so boboya yango bolapi bolongi union sacré eza bongo te biso nde toza majorité na union sacré yango mpe tolobi boye lokola ya Tshisekedi ya Mulumba azalaki mpe héros national tosengi journée na ye ya lede ya le 1er février ezala journée ya nini chômé et payé et puis Tshisekedi ya Mulumba mbongo ebanda kobima comme ya héros olini yango te biso bo tout le monde motion adopté awa nalobaki tosala boro awa majorité absolue adopté motion adopté yoka eloko oyo eza le peuple d'abord yoka vice gouverneur oyo baza na conflit na Jatini Ngobila papa quelle bêtise comment dossier kobima sans que yo vice gouverneur oyeba yango wote ngai nayebi eloko moko te nyonso wana azosala nini puisque Jatini asa kota na union sacré ye aza makila FCC boyebi te badeposele ye pétition balobi motion de défiance
il doit quitter Amélikete. Biloko administration ezalaka babimisaka yango na prestataire eza lokola camere soki Vital Kamerhe azalaki directeur ya cabinet mais le gouvernement sebimaki kala même nani avant babimisa yango ebimi na réseaux sociaux mbele mbala moko bato babandi kobomana boy soki omoni nalobi na pays oyo bazobenga buchana soki bakangi motu ke adetourne mbongo bakokondane ya mort na buchana mais bana biso ozali o te o liberté provisoire bongo yaka na liberté oyoka bien okonamisa bakombata baboma bango awa mikolo oyo liberté ekozala te balance mandat pour deuxième mandat mpona John Numbi balobi bo esika nyonso oyo aza na information John Numbi Kalev opesa biso information alime bato wana fo bakangama avocat ya Kalev azolobaka ete ote Kalev alobi je suis innocent naya kosamba nano natanga Kabila biso tolobi tika kointimide justice bafrontiere nyonso eza ya kokanga oyo akolekisaka nani Kalev abimi awa même akomi na mikili wana akomi na mikili ya poto avie kosala demi tour puisque Fachi azali président ya union africaine ya union africaine donc moto atongisa bino te tozala l'aise tozali kobonga mpo makambo ebonga social sans nzela ekosimba te bozala apaise bisika tu bozokende yebisa bato nyonso mokongo moluba mosoyili betu na maboko totika fa moto oyo etumbaki sodome komore ekita esika madini bazali koloka mboka meme na fade na sika nyonso moto ya kana na zambe ekita epela abon attendez Eshima, votre magazine qui bat au rythme de l'actualité. Une réponse à vos besoins en information, un éclairage dans divers domaines. Impartial, documenté, instructif. Eshima au cœur de l'info. Retrouvez la nouvelle édition. Exclusivité. Estache Mouandi, ministre d'État, ministre des Ressources hydrauliques, relève le défi de la libéralisation du secteur de l'électricité. Des actions concrètes. Cap sur la libéralisation de l'électricité. Installation des mandataires ARE et ANSER. Fonds Mwinda qui permettra de fournir de l'énergie électrique propre à 15 millions des Congolais. Signature contrat B-Box. Plusieurs protocoles d'accord signés dans le cadre de la mise en application de la loi sur l'électricité. Les avancées enregistrées dans les secteurs des ressources hydrauliques et électricité grâce à la vision du ministre d'État Estache Mouandi représentent un acquis indispensable qui balise le chemin vers l'effectivité de l'amélioration du taux de desserte en eau potable et en électricité. Focus. Payer l'impôt est un devoir civique. Le directeur général de la DGI, Barnabé Mwakadi, sensibilise les assujettis. Dossier Eshima, les épidémies les plus dévastatrices de l'histoire. Nation, le ministre d'État Ribens Mikindo met en valeur les blocs pétroliers et gaziers de la RDC afin de transformer les potentialités en hydrocarbures en véritable richesse. Élection 2023, le compte à rebours de la Senco. À lire également les portraits de Kelly Kounté, journaliste chevronné. Économie, budget 2021, moins ambitieux, plus réaliste. Culture, les tabous de l'inceste. Retrouvez l'intégralité du magazine Eshima dans les kiosques. Eshima Magazine, un nouveau standard d'information.